Congo Check Check TV ya Sibo Mutombo. Congo Check Check TV ya Sibo Mutombo. Mbote balandi na biso ya Congo Check Check, bisika nyonso bozwami, topesi bino mbote. Napesi mbote na papa Mutombo Sibu oyo asalike ngai namonana na bandako na bino, Nzambe apambola ye. Napesi mbote na balandi na ngai nyonso vraiment. Mama Hortense, femme sage, bâtit sa maison, aza na Londres. En tout cas napesi mbote na ndeko na ngai, mwana mama na ngai oyo nazangisaka kopesa ye mbote te, mama Ebengo Iseke Leonie na Bonne na Allemagne. Vraiment Nzambe apambola yo. Mama Claire, napesi yo mbote, mwankwadi wa komilonda. Lelo tokutani bongo na lisolo oyo ya bomwasi. Tozali kolukaluka na bipai ka mwasi, vraiment eloko nini oyo tokoki kolobela. Nazanga moko te na lisolo ya lelo, toza na oyo bolingaka mingi, mama Beantion aza wawa, tozoyamba ye, napesa ye nano mbote. Mama, bonsoir. Bonsoir mama Mi José. Nayebi ke bosi boyebi ye, mama akolemba te, akopesa kaka kombo na baoyo mpe bayebaki te, bayebake lelo toza na mama Be. Okolobela bango mwa moke kombo. Kombo na ngai ezalaka mama Beansona. Lelo toza na mama Be awawa, nalingi na sujet na biso ya bomwasi, mingimingi na bikolo. Tosalaki na mama Darling mokolo mosusu ya Chibau, bato ebele balobi ke ezalaka ya Baluba, bikolo mosusu ezalaka na yango te. Me mama Babeya aza Moluba te, ye aza na ye Mokongo. Yango nalobi yo mpe loba nanu, na mboka na bino bozalaka mpenza na Chibau te? Mboka na bino ezalaka na ekila te? Basi batambolaka lolenge oyo bango balingi, basalaka makambo nyonso bango balingi, oyo to ezalaka nini? Me ye moko aza awa, akoyebisa bino ndenge bango mpe batambolaka, bolanda ye. Mama Mi José, na koloba na mboka nyonso to na bikolo nyonso bikili ezangaka te. So tolobi Chibau, peut-être ekozala na Chiluba nde tokosala confusion nango. Eza lokola ekila. Nga na kobenga Chibau eza lokola ekila moko boye na mboka moko songolo. Na Bakongo Chibau ezali, me tokobenga yango Chibau te, eza ekila. Tokobenga yango bongo. Ekila wana bino bobengaka, mama, ekoki kozala mwasi babali ye aza na chéri na ye ya kala. Tomonaka awa bango bana ebele bazoboya Baluba, balobi na Baluba oza na chéri na yo ya kala, mwaye ozwa ata mwa likuta soki basi babali yo ezalaka te, bango baza kaka ya Chibau. Me na Bakongo toliaka na biso, okolia mpe soki okolala mpe okoki kolala, ezalaka na problème te, esalaka eloko te. Bango bazalaka na bikila wana te. Yango mabala ebele bana balingaka Baluba te, balingaka kaka Bakongo. Me yo oza awawa, oyebisa biso ta mosusu ezalaka bongo oto nini? Oyebi ke Mi José, nazoseka mpo na koloba ke mwasi ya libala okozwa mbongo ya chéri kala, olia na yo, ekosala eloko te. Mi José, malédiction eyaka ntango ozosala likambo te. Malédiction ebetaka après kosala likambo. Obandi kokanga banoko bandoki, batata mwasi bandoki, kingandi ndoki te. Mi José, ngai naza mwasi ya libala, nabali, nazalaka na chéri mo navivaki nde na kala, na kabwa na ye, nazwa mbongo na ye. Mi José, na ye nango na ndako, nalambi biloko, natieli mobali wana na kati ya ndako ya kolia na bana bakolia. Oyebi te ke Mi José nazoma malédiction na ndako na ngai? Me balobi esalaka eloko te, ata olie meme nzango okobeta na chéri na yo ya kala. Yango balobi ke omoni ata bana, ezalaka na bana mosusu pa mama ayebi ya chéri na yo ya kala na oyo aza na ye, bana wana basangane kuna, ezalaka bongo. Bango kuna esalaka eloko te, okobela mpe te, liwa ezalaka te. Bango vraiment baza na makambo nyonso ekoka. Kasi yango nalobi na yo te, mami José, biso balobaka na Bakongo balobaka mokolo baliaka ligorodo te, mokolo makwante ebimaka na nzoto. Ozomona yo olobi ke nalia na ngai mpo ekili eza te, kasi yebaka mpo na ngai ntango ozosala bongo, yebake ozomema malédiction na ndako na yo. Bana yo oboti, yo nde mama oyebi, oza consciente ke mwana wana aza ya tata wana te. Yo ozosala couverture na ndako wana. Mi José, okomona, sala comparaison, hein. Okomona bana yo oboti 5 ya tata baza. Mibale na kati ya ndako wana, oyo mobali no baza misato, yebaki bana mibale bazalaka différent na bana tata wana na ndako. Bakozala mobulu, bakozala miyibi, bakozala makambo songolo songolo, pour dire que baza bana ya tata wana te. Bongo wana eza malédiction te ekoti na ndako na yo? Kasi bango balobaka omoni ata na epai na bino, pardon, omoni bazalaka banoko nde bazwaka bana charge. Banoko balobaka ke mpo tomoni ndeko na biso na zemi, baza sûr ke bana oyo baza ya ndeko na biso ya mwasi, mpo azalaki na zemi. Mais ntango papa akozwa bana wana, alobi: "Nayebi te, ta mosusu ya mibale mosusu eza ya ngai te." Yango omoni balingaka te bana bakendaka na banoko, mpo banoko baza sûr ke ndeko na biso ya mwasi azalaki na zemi, aboti bana oyo baza ya biso. Bazalaka mingimingi na confiance te. Yango omoni bapapa ebele ya Bakongo balingaka bana na bango te. Bana bakendaka kote ya banoko, ye mpe kuna banoko, ye mpe kuna banoko. Eza bongo kaka na eloko wana ke bazalaka bongo mwa ekila wana epai na bango emanifesteka malédiction mpenza te. Ezalaka na eloko moko te, nayebi te soki ezalaki bongo. Na Bakongo bana bakenda na bamama, toza bamatriarcat. Bana bakenda na bamama, mais c'est pas dit que mi José tala wana yaki kutima kala, wana yaki banoko ya kala, batata ya kala. Mi José, lelo eza bongo te ke ngai lelo nazosumba bana na ngai, nazobota bana na ngai mpo napesa leki na ngai mobali charge to grand frère na ngai charge te. Mi José, lelo eza su bongo te. Wana yaki Bakongo ya kala kala ya kala, oyo bagénération elekaleka ya bato bakolakola avant. Mais génération na biso ya lelo boye, mi José, makambo ebele ebongwani. Actuellement vie eza pasi, mbongo eza pasi, nyonso eza pasi. Sikoyo noko yango asalaka te, obeke noko yango aza na kompani moko songolo asalelaka. Noko yango aza na bani 10, ngai sikoyo naboti bana 7 bien 8. Mi José, yebisa, eza na ta na place ya noko yango mpenza, nakobanda opesa noko na charge ti mbula nini? Kasi noko akozwa charge, mpo noko mpe aza na ye nde azalaka na liloba na bana wana. Okomona noko nde aza na liloba ya bana wana. Tata na bango soki alakeleke bango mabe, osimba te. Mais noko soki alobi, esimbaka. Mpo na nini? Noko nde aza na liloba. Bana nyonso wana, ndenge akolisi bango nde bakozongela ye. Ye nde akolia baoyo akolia, baoyo akopambola na ndenge akopambola, baoyo akosalela ndenge amoni. Aza na liloba wana mpo ayebi ke bana wana baza ya biso. Papa na bango aza na liloba te, mpo na kati wana ayebi te soki baya ye, soki baya ye te. Nde tozomona bato ebele balingi ekolo na bino kaka mpo na eloko wana ke bazala libre. Ecibawo ezalaka te makambo aye oyo cibindi. Bango bazovivre bien bien, bazalaka na baproblème wana te. Mi José, mama akosala makambo ananaki cibawo eza te na Bakongo, na oregretter mingi, parce que lelo moto nyonso ayebi Nzambe, moto nyonso azoluka elongi ya Nzambe mpo libota na epambolama, mpo libota na ekende liboso. Bana lobi lobi babengama bato. Ntango yo mama ozali ntango nyonso kosalaka mabe, ya kende otrichaka, koyibaka, kosalaka lisumu ya ekobo, tandis que yo oza marié, ozoki esala lisumu ekobo. Mi José, oza mondimi ya solo to oza mama ya solo? Oyo babi la femme sage, c'est lui qui bâtit sa maison. Est ce que yo ozobâtir ndako na yo na misala oyo esalaka kindumba, kindumba, kindumba par-ci par-là te? Mi José, ti baoyo eza nango partout. Lobaki biso toza na eloko mosusu babengela yango oyo ngai nayebi te. Tokoka kindumba oyo ngai baki nakobenga yango boye, ezali lisumu, nakobenga yango ezali malédiction, nakobenga yango na nkombo nyonso tu oyo bino bobengi cibao wana te. Eza dine na mama te. Oyo obiki oza responsable, so obala na yo, oza na ndako no, olia matembele eza yo, olia nyonso eza yo, mpo nokende oluka banzela kilikili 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 wana mpe mobali na kati ndako akopambolamaka te, mpo yo momo ozobanga Nzambe te, ozotama na kobanga Nzambe te, okopambolama ndenge nini wana? Mi José, ezalaka te, ezalaka te, ezalaka bongo te. Yango mama batuni mpe balobi bino mpo na nini bino boza kaka bomoni ke bino epai Bakongo mpenza baza makambo na bango oyo baza lokola bamindele. Yo okokende kobala mwana ya ndeko na yo ya mwasi, oboti na ye bana, eza na eloko moko te. Bana wana bakokola, bana nyonso seke bana wana bazobotama na noko na bango. Omoni kaka mwana ya tata mwasi wana mpenza, okobala ye sans problème. Eloko wana bamonaka effet ya mabe te, eloko te. Mais bato oyo bamosusu, ekolo mosusu, jamais ekosalama te. Soki esalami, seke liwa ekoti wana. Mais epai na bino nyonso ezali kaka bongo. Nayebi te soki ezalaki bongo, bozalaki mpenza mpenza na ekila na bino mpenza ezalaki na. Fondamental ya makasi mpenza ke evandi mpenza na mire ya makasi te, moto nyonso azosala ndenge amoni. Ah, wana eza bato ya kala, bato ya kala baza kovivre na bandenge na bango ndenge wana. Mwana noko akobala mwana tata mwasi, ekolobela bango eloko te. Pratiquement ngai nakosala yango te. Oyo nayebike wana aza mwana tata mwasi na nga, mama, ata nakomi na age yango. Mais soki oboya yango sikoyo, ezoboya yango mpo na liloba ya Nzambe, mais mpo na kotima na bino ezosala. Si, coutume esalamaka na kala nde ebandi kosalama, na lelo ekosalama te. Na lelo ekosalama te, mpo ngai na kolinga ngo te, mpo mi José, likambo nyonso avosala, fo tunaka volonté ya Nzambe. Mais soki bobalani, boboti bana, eza na problème te? Si, na ntango ya kala ezalaki problème te, eza kosala mabe te, ezosala eloko te. Mais ngai nayebi ngai lelo na kolinga yango te, eza soni. Sikoyo ngai nabali mwana tata mwasi na ngai, sikoyo mpo bana babenga biso banani? Yebisa ngai. Bato ya kala, nayebi te, nayebi te so bazali kokola ndenge nini, bazalaki ndenge nini, eza koleka ndenge nini. Ngai naza moto ya kala te, nakoyeba yango te. Mais lelo ngai nakondima yango te. Nabala ngai mpe, ntango nazali kokola boye, noko na biso apropose nga likambo yango, nabala grand frère na nga. Mwana noko na ngai abala ngai mwana tata mwasi. Grand frère na nga mpe alinga nga makasi. Esika so kolinga mwasi ne, fo tokende kaka na ngai. Ngai nakoyeba te ayaki na intérêt mo, parce que tata na ye ayebisi ye, ndongo na biso ayebisi ye: linga Beyako, Beya azala mwasi kitoko, fo linga ye. Mokolo grand frère alobaki ne na kwanze manzaka na elongi, natie mpe na manzaka nga bezala mbala suka kobandela yango te. Na bandeli soki kolobisa ye te ti tokola mpe boye, nasepela ne su te. Nabala na ngai, bon, ye mpe abotabota kuna mpe akenda, mais so namoni ye, nasepela ne su te. Mais yo nde oboyaki, mpo wana ezalaki mobali na yo baponeli yo ya bomwana, ezalaki kaka bien, mpo epai na bino eza na problème te. Bandeko balandi, bozolanda, eza na problème te. Yango ozomona bana na biso nyonso balingi te. Soki olobi kaka nani ekoloni, baza na Cibao kuna, liberté ezali somo. Obala mwana tata mwasi, problème eza te, bokobota na bino bana. Yo beta nzango ata na baleki nzela, bato nyonso osangisa bana ndenge omoni, ezalaki na problème te, moto akokufa te, eloko moko te. Yango omoni ezalaki kokoba bongo. Mais mama aza kolobaki ezalaki ya kala. Ezalaki na ntango ya kala, na lelo te. Mi José, nalobi ndongo aza moto ya kala te, mais ngai noko na ngai asi akufi ya noko na ngango sisi aproposa ngango vraiment. Ntango grand frère auti voyage, aye, mpo azalaki awa te, azalaki kovanda na Braza. Ntango ayaki, amoni atikaka biso mike mike, tokoli, amoni nga ntango azotuna: "Oh nani? Oh Beya, oh nani, oh Kingandi." Ah, abi: "Oh, bebe yango achange mingi, akomi kitoko." Noko alobi: "Linga, yebala ye, ekosala eloko te." Ale grand frère mpe, bon, akomi kolinga nga. Bo moto auti Brazzaville, aye sika, bon, nga mpe nazomona grand frère na nga so alinga akende place, Beya ake otika nga, nakei, toke pa chéri ne moko, tovandi, tole, tokozonga boye: "Olingi nasombelo nini? Sombelanga jus boye, sombelanga boye." Mokoso mama, grand frère déclenche yango ko, abi: "Nasepelaka no makasi, ozala mwasi kitoko." E nayebisi nga, abi obi noko na bino malobi na nga na bala nabi ne kobandela yango te, kobandela yango te. Nga aza ndeko na mwasi, nabandi kongulu te, nabandi kosalima nzaka boye na nzoto, nabi kolobisa nga so te. Banda lelo kobenga nga te, kolobisa nga te. Ale tokangami binemi, en tout cas tazobenga nga, nali koapproche lisu te ti sikoyo mpe. Bon, natika na eloko moko kati na ye. Bon, ata namoni ye boye, ata azobenga nga boye, nakopesa ye kaka mbote: "Boni bana?" Ke nava nasola ne boye, nalinga yango te, nasepela nango su te. Namoni kaka eza ekozala bozalaki baégoïste, bolingi kaka bino na bino, bolingi kokotakota na babikolo mosusu te. Yango moni bazala koleta: tozala kaka biso na biso, tobalukela kaka biso na biso, tobaluka kaka biso na biso. Bato mosusu wana bakoya awa, baye kolukela biso bamakambo, eyebi baoyo te, tobaluka kaka. Omoni mwana ndeko na yo kota wana. Mais nayoki ke boyoki mama Beya alobi ke biloko wana ezalaki ya kala, mais lelo tokomi bana Nzambe. Bana Nzambe bakozala na biloko wana te, eza buzoba mingi, ezalaki mpenza kitoko te. Bazali kosala yango na ignorance, vraiment bayebi te. Mais lelo Nzambe achange bato nyonso, toyebi ke tozokende wapi, touti wapi. Mais toza kaka na mama Beya mpona akopesa mwa toli na bisika wana na baoyo bakanga eloko wana yake na ndako ya libala. Ifo kosala ekobo, kobota bana, kosangisa mibale ya libala wana mibale. Oyebi oyo obotaki na bango, osangisaka na papa wana, moto ya bato azomemaka bana wana, mais yo na kati na yo oyebi ke baza ya papa wana te. Nzango na yo oliaka ndenge omoni, oza na ndelo te, okota boye yo okobeta kaka, ozala boye yo okobeta kaka. Mbongo ya chéri na yo, ata ya kufa, ata ya nini, yo okolia kaka, esala eloko te. Nayebi ke mama Beya akobeta mpe te na likambo wana mpona kofungola bana na biso oyo bazokola lelo ke eloko wana ezali mabe, Bible mpe eboyi yango. Ya solo, mi José, eloko wana, en tout cas toza bandimi, tozoyeba kosambela. Wana yaki makambo bamama biso bakolaka nango na kala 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 kala, mais biso tokoli lelo. En tout cas, eza malamu mingi te ya lisumu. Biloko wana mike mike ozosala, nde nalobaki na wana ebandeli ke ozoyeba yango te. Ntango ozosala yango, nini yango ekomema na ndako na yo? Omonaka ekotisaka pauvreté na ndako. Papa akosala boye na ndako, ekosimba te, akozongisa ye moko, azokamwa: ah, mais mpo nini nazoréussir na vie na nga te? Nzoka nde yo mama oyebi oyo ozosala. Te, mama, be balobi ke bapapa mpe bayebi vraiment. Papa ayebi ke mwasi na ngai oyo abeta, ayebi mpe bana mosusu oyo baza ya ngai te. Nazoyebisa mpo nga monaka mwana mwasi moko, libala ekufi. Ntango libala ekufi, akeye epai, aboti bana mibale. Papa wana aye kozongisa, mpo bapapa wa Bakongo bazalaka mpenza na nkele te. Aye kozongisa ye lisusu, babandi lisusu kobota bana. Wana mpenza ezali soni ya Bakongo, eh? Wana mpenza soki ezosalama bongo, ozala soni ya Bakongo mpenza. Mais na ndako na bango, lipamboli ekovanda te. Mi José, lipamboli kati na bango ekozalaka te. Na ndako na bango, bakozalaka na pauvreté, na pauvreté, na pauvreté. Bakotaxe bato ke o ngai balokanga mpa moto un tel. Bo bino mona ndako nde bomiloki sans ke boyeba ke bozokomiloka. Boyeba kobanga, banga kaka Nzambe, koyeba kobanga Nzambe, kotambola na sembo, nde bénédiction ekita na ndako. Soki yo mama oyebaki ke ozali kosala eloko ndenge ozali kotricher, oboti bana libanda, tata na yeba koloba vérité même na banganga Nzambe, ekende kotubela mpo bana wana bazala malamu. Soki kotubela, tozobomba, osala baja cache cache na kati ya ndako wana. Mi José, bana oyo oboti na libanda, ozokosela tata bato makambo, bana bazala na lipamboli te. Même ake na classe, bazalaka mayele te, bazalaka kaka bazobazoba. Ozocomprendre te, mais mwana yango azalaka boye ndeni, zoba ya boye. Yo oza zoba pene, oza kizengi, buzoba na yo mama nde opakoli ye sans que oyeba, na bitricha tricha, na bikendakenda na yo. Mama, banga Nzambe, banga Nzambe, loba vérité, sembola, sukola, zala propre, Nzambe akopambola yo. En tout cas, balandi na biso, boyoki mama Beye. Nayebi ke boyoki ke na Bakongo mpe bachangea makambo nyonso, echangea na bapapa oyo bazalaka na nkele te. Mwasi akei, yo oyebi azalaki na oyo papa, yo koyoka ata nzoto mabe te, okozongisa kaka, obandi kobota bana. Bana nayebi te soki lolenge ozovivre na bango, nayebi te. Boyokaka epe ezali mabe. Tokoka kobanga Nzambe. Nayebi ke baoyo balobi wana baza bakala, mais baoyo bazobanga Nzambe bazali ebele. Bana Nzambe baza ebele, basalaka so makambo wana te. Bamama na biso vraiment, baoyo bayokaka liloba Nzambe, bachangea, bazalaka so na makambo wana te. Bamama mipesi na koluka mbongo, kosala baaffaires, kosala makambo mosusu, yo otikali kaka na makambo ya bayekobo, kosangisa-sangisa bapotopotolo, eza malamu te. Malédiction ezali ezolanda bana, ezomoni ata bana na yo te, bana bakoko na bakoko na yo. Omoni malédiction wana ezocontinue ti na quatrième génération. Et il faut tobanga Nzambe vraiment, tozala bana Nzambe, ezala mokongo, ezala nani. Mais Bible oyo tozotanga biso nyonso eza kaka ya Baluba te. Motu nyonso il faut abanga Nzambe na bonzambe mpenza. Eloko wana epekisami, tozala mpenza vraiment malamu. En tout cas, tokomi na suka. Nayebi ke boyokaki mama Be aza mokongo, boyokaki ndenge tolobaki na mama Darling. Naye kozongisa lisusu kaka mpe toluka kimia na foyer na biso na bomwasi. Mama Be yako kopesa bino bambote na maloba na ye. Baoyo basi bayebi ye, akopesa mpe mbote na mwa ya suka. Mwa ya suka, mi José, kaka nde tobeta se te wana, tobanga kaka Nzambe. Soki obangi Nzambe, nyonso eke liboso. Sala kaka épreuve wana, yeba na kobanga Nzambe, yeba na kotambola na kobanga nyonso tu. Eloko eza mabe na kosala te, oyo eza boye na kosala te. Ndenge mi José abike, soki mama ozosala mabe, yebaki baje ntina quatrième génération, mabe wana ekokita ntina suka. Kasi bamama, tobanga Nzambe. Oyo nyonso bayebi ke balandaka émission oyo, nalingi bino mingi, napesi bino mbote mingi. En tout cas, napesi mpe mbote mingi na balandi na biso. Bozala branché na chaîne na bino, boyokaka biso ya mabe, bolongola ya malamu, tokoba na yango. Oyo bakotinda, batinda mpenza oyo bozomona kokoso, toza wawa mpona koyanola, kosungana. Biso toyebi te, mais tozosungana. Eza na baoyo bayebi koleka biso vraiment, mais biso mpe tozali kaka mpona kosungana te. Na elobi ya mokili, moto ayebi nyonso azali te. Baoyo nyonso balingaka ngai mama José, ngai nalingi bino mingi, boza ebele. Nzambe amona bino, Nzambe azala na bino. Bozala branché na chaîne na bino ya Congo Check Check, bisika ya papa Mutombo azali kokamba biso nyonso. Tozali nsima mpona kosunga na mosala ekende liboso. Ciao. Congo Check Check TV ya Simon Mutombo, Congo Check Check TV ya. Yasi bomotongo.